Bote, Ritz Bote, tala video oyo. O salelaki, o baksaki acid na produit. Tala video oyo, malamu. Yango mute tinda ki yo, o bakisa dose. Pambate, o mona ki, tendresa boy. Ritz Bote, na yebi, nazo comprendre. Mi bali mususu bazolo wabaza tendre. Meba yebi osala basi bakalante. Basi mususu balobi baza tendre. Meba yebi kosala mibali bakalante. Me yo tango muna ki video oyo. Omuni tendre sa boye. Omuni bakala. Oyo. Ariashu azo zua. Andirek. Na direk. Me yo sikoyo okanisi. Na prive azo akango boni. Mbala moko ozaki na idama bete. Olexacid, me na place wana. Yo, mobali lobaka kaza tendre. Azana tendresse. Moza oka nza tendresse. Ezali, ndenga ganga kata gisoda. Zela nano li Ritz Bote. Na pesa nano batu mbote. To continue. Kozala no presete. Na zali ya opoto solula. Mokili yango. En tout cas, ils allaient penser à un link. Il vient, il m'appelle comme ça. Ah, Viviane, c'est toi qui vas brûler les poches. Oh, Viviane. Oh, Viviane. Viviano. Oh, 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 Viviano. Mokiliango, en tout cas, ezali penza go. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na barandonete. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fri. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba Saint Anwarit, Saint Thérèse, Saint Ingrid Kabongo. Ritz Bote nazo comprendre yo. Nazo comprendre yo, bien sûr, nganano na lovande yo lovagate, mais nazo comprendre yo, po balobaka. Amour est comme sa rabatou fou. Amour est aveugle. Amour est un abilo rebelle. Est un normal Ritz Bote. O kangama kaka na mobali moko. Bien sûr, nazo na mobali nanda. Bien sûr, nazo marié. Mais, o tala, mobali oyo ebaki, kena mokili yo. Mibali nyoso bazande nye moko. Moyo komona ke mibali baza difera. Alor komona omona ozalano kalme. Me video oyo na utyo lakisa yo. E salama na avril. Na avril angope kanisa malamu. Video eza esikate. Eza ya mwa d'avril na 2020. Yo bisika ide e yaki. Ozwa produit o bakisango acid. O kalingango o lambango. Okoma chimiste especial. Otinde la ariyashu. Sirtu yomoko yebi. O yebaki. Eko bebi sa mingi nanu nelongite. Yango kabola ki ba produit. Olobi ariya. Oyo pakula gana likolo. Oyo pakula gana se. Parseke o yebi sewana. Yango muteko kimisa papa Mike. Sewana. Yango muteko tina papa Mike atala libanda. Alors loko la papa Mike. Asoli sarabate belete. Alors, yo zalaki deja pre. Otanga ki ba poem. Otanga ki ba... Soki ba nini. Ba chapitre ezaka. Kantik de kantik. Ezala ba poem yali loba. O ya bolingo. Otangi ba livre yamour nyoso. Olandi ba feton. Ba novelas nyoso a bolingo. O kopie ba mo na mutu. Ozo zela kaka. Papa Mike aloba na yo. Rich. Biswa to sana problem. Ta onkuta ko silisate, yo deja obwaki na mliloba. O etali problem wanate. O etali kaka, e bakisa e posa. Po yebike, azana manki, yo na se, kote a se,
produit tindi et ton acide. Mais Ariasso azala ki mayele. Ye kakate papa Mike azala ki mayele. Ay salaki tout pour moi si nazonga nenga azalaki. Pour pas na ye, basi moussous amona kabangka ba sœur. Mi bali moussous amona kabangka ba frère. Ye na mokilio yo, mwasi oba bon bingi mwasi, amona kaka mwasi wa ye. Yango wana asali tout mwasi nazonga ki. Merit beauté na moni na kata Facebook na yo. Obwaki les 7 commandements au prophète Shadrach Asali. Otewana surtout yozo dondwa na proverbe na les 7 commandements ya prophète Shadrach akomaki yo chango na Facebook na yo. Ochaki yango lobby. Alors tango chango oso konté mingi na côté oyo Shad prophète Shadrach alobi na 2021 foko chanze ba camarade. Mais non, yo zaki na posa ko chanze ba camarade te. O zaki na posa ya kolongola camarade na libala, camarade Ariasho. Ariasho, kombo nezo suka na shu. O kanisa malamu te. Shushu, shushu na nga. Kanisa ba shu, shu, shu. Kolinga ko tumbula batu kombo suka na shu te. Po shu eza deja love. Ndengo kaka linda eza kitoko, joli eza kitoko, bela eza kitoko. Me shu, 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 shu na shu. Siko yo, te muto longo laki, o separe na kamarade, o yo. Ndengi bako mina 2021 pona o separe na bakamarade. O linga ko longo le na 2020, o kota na papa mai. O zwa bakalan ya boye. Kalan, fe mwa kalan. Yo ka honga na nzimba kofi ya. Nano sentira kalante. Ozape na fotite. Memba biso ba oto yeba ba kalante. To yebi honga kane kriti. Memu kona zwa kalan. Bo ya mwa site. Ya mwa nanga. Ba kalan. Nazo senti rororororor. Ondire penza makile zo tambo la vitesse zo bonga. Eh. Muko zo tremble ya ngomoko. Ta kalan eze logo mususu. Siko papa mai. Asala kango na mwa sinaye. Alors rich beauté. Nazo comprende yo. Nazana place na yo. Nazana place no te ya kutia batu acid. No, wa nazana place te. Nazana place no na bolingo. Ndenge bungisi yo. Ndenge komisyo liboma. Nazana place na yo. Nazana place na yo ndenge ozo lingo bima na ba sheni siko loba. Oyo defule. Mozo defule te. Ozo souffrir toujours po bolingo wane zali. Bolingo oyo zana wana Mike. Eko kende lelo te. Nazo pso verite. Luka mwaye prophète Shadrach asale loso suba commandement mususu d'avance yo ko kina 7 commandements te yo fo 70 ou bien 700 commandements soko te tembe tuna baby donja zali mwasi kitoko ndenga za wana koma ko lela papa Mike na ndenga ko sakana te akoma ko kende na kinga kati chaque fois ata mama za te. Ona ye kubongisa batomati mususu wane tenga maki. Nyonso wana pwa mwona ta shemiza papa Mike tamo soa yaki na kingakis. Alo papa Mike kipe ya kendegene kuna vremate. Ya zanikaka sheye na oya ye motema. Oya ye bolingo. Ah, please oye bibi ya ibolamba. Wana na explikete. Azana tandres. Ayebi ko sedwiri ya ye mwasi. Ayebi ko linga ndenge bakoma na Bible. Mobali linga yo mwasi. Mwasi zala soumi. Bango bazana je komple. Merit beauté. Pourquoi que nous avons risque penza na couple ouyo bazana makambu je komple. Même la baronne alo bakitango kote na ndaku na bango. Propriété ouyo zana ndaku na bango. On dirait na lola. On dirait paradis. Mais basaki na matanga. Ye azo kontrole ndaku tu po. La baronne pa lela ko kontrole, oyebi bien alela ko tonga, aza songer te matonga, aza ndengi moko nanga. Alors, amona ki awa, eza bisika ya komekate. Me you rich beauté ata mureza ya avegle. O ningoko luka ta nzete, o luka nzela ya bien, o simbaka. Memba ndeko na biso oyu, baza ba avegle. Memba ndeko na biso oyu, baza na libuma. Ba yeba kageso, nina kata prince, o ezo ya kamion, eko niatanga. Mazana liboma. Ndenge moko yo rich beauté amour et fou sokeza avec. Moninga ko yeba ki risque ezana couple oyo.
batonda tendresse, batonda kalan, mobale bo séduire, mobale bi ko linga, mobali na indengi Bible ko, moi si na indengi Bible koma, moi si soumis ko sakana te bon, aza soumis à 100% te photo loba, pour Ariashu Alexa, pe mwanda mu kontrola sakana Mike, même na par gazo lukaye, yuso mwana wabi moi si ti na par gazo luka mobale sa wapesa wapesa api, est-ce qu'a koke ne même pas ko pisse? Oh, bon, voilà ton chiki, Ariel, sous problème de santé. Mais yo, rich beauté, réfléchir, mon ke. Réfléchir. Na yebiki, ozako landaye pour na mbongo te, ozo lande pour na famille présidentielle te, mozo landaye pour ndenge azali. Ndenge azali, mais ozoate pour baby don't jack et ndenge kamba chaque fois. Pour soke zala pour na mbongo famille présidentielle, baby don't jack ngao le bambala moko, présent. Na lingili bala, ma budaki, si kwa yiko yeba kiaza homme parfait, akumu linge pona famille présidentielle te, po kinga kacha kende kango. Babetaka ni, na ebe loko babetaka te, me akende kuna kakane, abetaka ubiye na ebi te, eloko ni abetaka kuna. Na ebi vrema te, bo nzembo kaka. Akende kuna, alors, soki ya kende kuna, Baby Doncha, Naomi Barcelona, Abala, Azula Ndakaka, Oya Biso, Mike Image. Alors, Kanisa Yomoko. Rich Bote, Ngana Sukisi Nangaya, Pona Ngana Derute Pamba, Naloba, Oh Baby Doncha, Beta Nzango. Makoko Beta, Jamen Nzango, Na Miss de Miss, Miss Kingax, Po Mix Kingax, Ayali Autorite, Azali Class, Ya Haute Société, Ya Congo karaté mais ya monde avec tout le respect na suki sha ciao. Ne ba tampo so déranger ba ngo coach juste non. Ya saka na Londres. Ya si sa ba tout ba tampo. Ils ont tuli. Na tampo coach juste non si ça. Ils ont tuli. Maman, bolimo lo bi bolimo. Bolimo nini? Bolimo. O za su a to bungi. Na bolimo na porte. Bolimo. Kobi mana porte te. Te na porte te ko mbangu te. Bolimo. Manyana. Bolimo. Bonjour fidèle internaute de www.elengakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya elengi ya komba. Congolaise TV. Bon tebele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ceux qui tombent. Il y a un poste de JP qui a un poste de boss, il y a un mélange. Donc, on va se mettre dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé na mo boss JP Kiama. Wana na koza ngi saote. Donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiama, boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa ngi vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, je suis venu à Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ceux qui tombent. Il y a un poste de ceux qui sont qui a un poste de boss, il y a un mélange. Donc, on va se mettre dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé na mo boss JP Kiama. Wana na koza ngi saote. Donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiama, boss des boss.